Place Kimi eza et sengo ça la kaka. Ya moni to défendre valeur tala zanga nyoso conseil gratuit kana d'unité. Bo pesa ba jeune faut tikakate. Total rappel nani azali bo ça zo tshaba tukaka pa makambe funga mate. Na le kaboy moni jo za kapia kera et puis pia kapé ce que le kindenge damisa na tembe. Ngabe mkonsu na mibeta ki mbata na kena teki tatala mutu ka mobe na mibeti mbata. Yo pe ba liaka pa ba tuboy te faut paiement. Tiens. Madame akamwa. Na pesa 3000 ti. Et le qui je te pesa 3000 ti ngabita pecha ibingate. Nga technicien wenze yo afana balo ba wenze na kendo yebi. Nga kendo ba wenze tina se komaf. Yo. Ngabi oyeba. Pana yeko 4000. Mbonga bibamba kaka. Ngama na 4 corner. Gambela 17h30. Nako taka baba ngaba tala bambolong. 1000 francs. 11 mbolong. On a pensé mama ko tasi oyo to kay moko. E kolala wapi tala kura bakati chambre fa de salate. Ngabicha. Na ngumba ngoboye. Na ko banzinza kisasa baninga na lera bangungi bino boza kaka. Banzinzo bazandenge ni. 18h10 et ça sur l'air na bangote on est comme l'air bangungi photo beta kaboy. Na yana sachi banzinza ngabi ba ko refese na quartier mama e. Dai banzinzo ba ko befse nga copie. Ngabi mama na ko saka bango koli ba ko timba kesa ba faux bord na ngumba ngo 3 fois na ko taka banzinzi na obika na ba ko taka ba na terminal on dit to sana bango boke wapi boke no lala turo bangungi banzinzi ba le kasa no oyo nini ngabi tali bino te jo mama na kima mbango ngabi na sumbini ngabi oya yadi na leka ngona pesa mwasi aganga on a bi so gangi makasi ba to pango ba yoki o trairi ngana tongo to longwe yo kanga munoko keno de fasika na yo lambelanga na bana obike merde nga lamba bana bali aboka papa choka chadini ngabe yoki son boko yana ndako ya na bino moi ça sofa sabino libanda zo torsionner ndako ndire beko senga nyongwa mapa mais bandeko na so baye ata mobala lali bazo kota basaka na ndako ndire pa na bango mobali po rasi dika batin ngana za mobala ndeko na bino comment boko tanda na longe bora msanga na ndire yebe sengwa kucha bolingo soka la mika nako boye boye en tout cas nani bosi masanga te po anini maintenant c'est ndeko na za libanda ayo kulikela ngani po nini alandi influence ya mwasi foje pesa ka mutu valeur lelo yo bato basimbi mukili soko moni bango bato tina te nazo ba vérité nzamba sara na place batutu balongoli idée place bobike ayo loko malame ko bimate je te dis frère ndo moni place nzamba batamba passer makama minene soki batu ba via batu ne bandeli ndebo chola bato bochola te e belene ba famille ba rata ko bonga ya mbongo te ate muke tango so kola batali otanga te so babolole e ele no o aventurier ba finir modèle tango lelo yo ba kweya yo bongi te mais quand même pour ba yaba kota pa ba soni so tu ne to kota pa pecho ça na okekuna te maloba lobe comme les singanaki na kingo conjoncture ya passe ya pays de chebiso pante toza na souci ko sala me ba compagnie ezate na bo baso kende ko sala ba kuti mindele moko basi ba yokani na banani mwana mboka na kati ya mboka ne bazo chesinganaki na kingo soki pa na bino moko place okola bazo cha okaka bongo pa ba pa yeko sala ndenge nini grave soko tali compagnie esala masanga na Afrique lokola na Congo et côté avant mais comment na niveau RDC ba jeune ba kende okwana biloko lokola ba bombe au moment où masanga kota depuis ba 1900 depuis ba cha ba usine ya minene ya masekiti ya masanga lelo na RDC ce toke pa to songe pai masanga koza na niveau a prix comme le loté mon frère je te dis vrai pour masanga ça simple kisi ba yaka nango ba saka mai soko ju banda mwanda tito kita to koma tiki sangani to leka ti balula na ba Lubumbashi fleuve na Congo eza koloba tiens soto ji ba rivière pembeni ba mai muso ba kase ndeko nanga to chaka makamu na place ba mboka ba paya otali mai ndenge so bima soko tali modèle ebale bazana ngoko ndima te kwa kalamu mais bazo metela ngo to le pe ba monike to mai yawe kata na kate wana ke malembe bombe bozo mona bombe mon frère est-ce que génie roliga mitika na kuicha bombe akima bière na moins cher la nda bombe difficulté okene libala ya jipa Mercedes cité biso famille to sepena bombe mengo ke libala mais yo moko la mal à l'aise polinga qui était qui est na libala mo bala za li papa to zo finga na quartier mais yo lulie na vérité ata balena ki tiko lo mona ko éponge ndako ki kuko ndire peda
au sentir que je qui me passe comme alia comme mabe mais munene ndenge na chaîne na biso bo s'abonner massivement na BAT télévision ya maman Myriel bo s'abonner massivement. Chers téléspectateurs, chers internautes, c'est avec plaisir que nous vous retrouvons encore une fois de plus aujourd'hui. Abonnez-vous massivement à BAT Télévision, chaîne Joël Labino m'envoie bien, chaîne Joël Labino information à temps réel et puis l'actualité il y a bien. Et d'entrée de jeu, je salue déjà mon boss Myriel Batouambi depuis les États-Unis d'Amérique et Nabatutu Obalingaka Eric Dimoka. Aujourd'hui, c'est un jour exceptionnel parce que Dieu a pensé na frère Nabiso, ami, complice de tous les temps. Les lois journée naïe, ou les alliés autrement, anniversaire naïe. Donc, joyeux anniversaire à mon complice de tous les temps, Patrick Kitoko, papa na Joyce, et Ngambe Mobali, que du bonheur. Nzamba mona lisusu alongo la ba inane na bandoki nyonso ba famille na bino aba excelo ça ata 2 siècles. Je reçois pour vous grand prêtre, moi je l'appelle grand prêtre, un homme de sagesse. Mon toit maïle belé les loto soigné membre belé, il s'agit de Pasteur John. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. La réalité a pété, toli a pété. Toli a pété. Wana CNL m'tapé sango. Donc vraiment Monique nda nazara toujours nda munda tant na bimaka babaka to chamatea na monokoni CNL ndem to baloba tin to tchanga katolia pété Dieu très peu tolia pété vraiment Dieu est bon. Merci vraiment na parce que to vraiment oumela que Dieu vous bénisse encore quand ndenge ko lobi abaxelo 1 siècle la perspective de kona mbote na frère nangai Eric oumela mon frère que Dieu vous bénisse encore vraiment bogara bazi wapi vraiment nzamba pambola vraiment merci, longue vie à toi aussi. Vraiment, tous ensemble, dans la chaîne Abisso, BAT Télévision. Vraiment, bon, s'abonner massivement. Vraiment, tous ensemble, merci vraiment. Voilà, Myriel Batouambi, notre boss Ballon d'Or, Lobaki, bon, nous Pasteur John Tomego Solanaye, par rapport à Marambe Belé, Lelo, Congo Kishasa, Mbutu, Babombe Koti, Bajen Bazole, la Piaka. Alors, ma message n'a eu réconfortera Batou. Voilà la présence de Biso. Biso toza aminga olobati. Tongi yondo pesa batu maté ya lelo par rapport ya maramunyo sondenge zole. Oui, ndeko nangai problème est ça boy mon frère. Au moni eloko lobi est touché ngambala moko. Au moins na Congo na biso ndeko soki to lingi mboka na biso. To linga mboka na babudingi na mituka na ba princité. To linga nde bato baso vivre na kati ya mboka bazala na sengo ba kopesa mboka kilo partout to kokenda ta Congola ke na pays moko boy. Ba sentir que na sima mukongo na pays a outi ezana kilo so pesa mutu kibomoto. Vous comprenez on a le banan de konanga. Lelo soko remarquer pardon à part notre chabombe pembe. Congola comme attaquer na mboka moko be baninga bazo kima bitumba yeso ka komi aboyi ko longwa. Ponini akuti stabilité makamba kolia na mwa kimia moko ya ko pesa sengo atingama. Siko nani aso sambwisa Congo nani aso pesa Congo valeur. Lelo soko tali banda mukile salema maleme ndongona otuninga question. Banda 1960 soki indépendant. Soko tali compagnie et ça masanga en Afrique le quoi na Congo et côté avant. Mais comment à niveau RDC ba jeune ba kendo quoi na biloko le quoi ba bombe au moment où masanga côté depuis ba 1900 depuis ba cha. Ba usine ya minene ya masekiti ya masanga. Lelo na RDC ce toke pas to songe pai. Masanga ko na niveau a prix comme il est loté. Mon frère je te dis vrai. Pour masanga simple qui si ba yaka nango ba saka mai. Soko ju banda mwanda. Tito kita to koma tiki sangani to leka ti balula na ba Lubumbashi. Fleuve na Congo eza koloba te. Soto ju ba rivière pembeni ba mai muso ba kase ndeko nanga to chaka makamuna place. Ba mboka ba paya otali mai ndenge so bima soko tali modèle ebale bazana ngoko ndima te kwa kalamu. Mais bazo metela ngo to le pe ba monike to mai yawe kata na kate. Wana ke malembe. Bombe bozo mona bombe. Mon frère, est-ce que génie roligami tika na kuicha bombe akima bière na moins cher landa bombe? Difficulté. To kota na kati mitema batu te to pesa batu ko faute pour te moni danger comme libango. Nani yo ya rosation ko katela baninga corner avant muto banda ko koma na forme ya mutu. Pour ça to pesa valeur kana ndenge so moni muto komi ko zwa valeur yé.
er mutazo kana kafriage ko bambaka lipapa na ba fille de fer er mutazo fa na koma solo ebela zangi piaka ore ba tu ba comprendre ba ketan comment groupe abato bazo sa eloko te ba fandi au juste ezani ni poto ka solution rien yokanga pardon mutazo engagement ko sunga ba jeune ale kana mutu ka soka moni biso acholi tomboli ba fita bi mi yibi bango yeyo to ami yibite conjoncture ya passe ya pays de chebiso pante tozana souci ko sala me ba compagnie ezate na bo baso kende ko sala ba kuti mindele moko basi ba yokani na banani mwana mboka na kati ya mboka ne bazo chesinga na kingo soki pa na bino moko place okola bazo cha okaka bongo pa ba paye ko sala ndenge nini grave voilà bila grave ndi manga mon frère makamna je biso otosokuta na ngwa yango moni congolais pona kanda tali age na ye na bilobalo ba batu na ba famille otoza ayo sala kelo côté ba famille su batinda ba to beba et bien basi maboma ba camarade te famille hein na mwana mama zo comparer mwana na mwana muninga tala yo soka bimika mama bimika sengi ka akitsa basa soka kitima obika soka ya kitima sa chafa na coin abete ngaye mama bete mabo tombe ko tonda mama linga lobani nini njoka ne pa kumisa mwana muninga mwana mashakado bangongo ouais mais mama nini muninga bo ayo so bangani tala muninga nenga bongi tala muninga nenga sombi mutuka batindi bana na poto mabe ba jeune belé ba kota na vie aloinga ba simba ba kisi ba kufa ba kwenda vie manka après bilobalo ba famille ndeko ba bota biso na ba para to so bilongi na bango mais nyoso ba loba to yokaka te salela makambo motema no tindi bima na échec bima na sengo ba to betili ba kuma motema no za kimi fandi wana okomona pas cité okene libala ya jipa Mercedes cité biso famille to sepa na bomengo ki libala mais yo moko mal à l'aise pour linga ki était qui est na libala mo bala za li papa to zo finga na quartier mais yo lulie na vérité ata bala na kitiko lo mona ko éponge ndako kikuko ndire peda o sentir ko ya kimi ba zo kama alia kama be mais munene ndenge nini ça c'est la vérité so ba zo tuna folar santé velar manka habité confusion o kombela na lo bawana donc na bano ndimanga to banga nyoso so mona na te mabala auto mona to kende ba fete o bangisa biso ba liase latama to mona ba liase ba diamant to mona ba fete moko tali fete bina ko kana fete o te o tali mbimbi o to ko bi balamba bi biloko ni ponga na memi déjà bandelinga mombongo mais kao to mona ba pia kelo to ole kana mwasi ba to simba muto ndire biera te na match wai mama abali oyo titulaire Piaké ça makara compagnie masobete la moi si pour Taliban on dirait que vacances à congé libanda tombola moi na Piaké on dirait mais la famille chaque jour moi non bien comme abe mais santé outi wapi boyeba place kimi eza et sengo ça la kaka ya moni to défendre valeur tala zanga nyoso conseil gratuit tika na dignité bo pesa ba jeune faut tikakate total rappel nani azali bo ça zo teba tukaka pa makambe funga mate conseil na pesio tous les jeunes balango na sengotin difficulté vina méchant yo nanga to rebeta kopo ki o mwana ba camarade ba pesi oli polier musu ça se kaka rupe moko ba kao non ba no vérité ye passe adame fa simbi seloko pe ko simbi sango poko fu akendo sango fa sango fait intérêt bana ki ça yango moni nga ato moni nga na copie ndenge ni kanga zolo leka chola na onga nga ataka sachet ndezonga ndako poso na koti na sachet na quartier ba maman sa quartier ba hôtel tricot ba hôtel papa te ba hôtel la qualification te ba pas ma ko le monte pe et peli yango moni moi si nanga soki akeka na bandika ko lamba ba finyo sa quartier ba ko fundi ke suki ba ndo bongise suki ba bi ke to fundi ki na suki to za lipekation sa kinzonzi na kosi mboka challenge yango moni awa folenda pays wa Congo pays moko longola souci bato babata manasima bombe yoka conseil yo doser ya tu as dit que les méchants viennent les méchants, mais que ça a disqualifié avant l'hérité. Tant que monsieur le rabbi Sokaba, au Babarake, Tala, Ngana qui s'assène à mon ambois. Ngana Nyokwama, Batoué Barate, Tala, Nabongi pété, mais qu'on y a comme un morceau de maîtrisité. Dena Kendata, Ouganda, Dena Tika Libela, par contre, Benga Ouganda. To Somali, Nandi Makiata Somali qui est au Bunda guerre, mais nous avons fait écolo. Aujourd'hui, na pays mo kata bitumbe za bombe leki na mutu momoni badi kuna 100 francs. No me mabana. To ku faka na sa bombe. Ko ta fufe za kolo 100 francs to longwa comment? Comment ouais les sika kimi za me badi 4000.
so bakisi mwana misa to bapesi faute na quartier na ba famille oh botima na bakisi mususu pona nini mboka ni bakoma koboya bana ba ya Congo kako aboti bakisi aboti o mboka ninyo me banjama basanga na makambo ta kabiso ba yesi banyama na confiance on ba sepela comme ya aboti te tokotale turo o mboka moko ça c'est dala na lobi nzamba bike na zapi akera funinga bana ba doki bana kate na ngana boya bango alors atinanga bango wele man na bana ngope fo baloba bana mikolo batondaka te ngana bi mwana kokola na so azana ba 3 à 4 romi ya mwana kobunga te mwana so beti romi fo santi te atondeli ya mwana so kota na kota bata 14 ans okoso nya mwana obike balele biloko ngana basi ba monanga muyibi mwana batu ba pesa na melise poto affection maison na mesa wana poto ça ni pas maman nabi yem dasi singa oui yoka kanga minga ndambu pesa ki moto na tekinde pele manachela bakati ngani na damele poto maman na so akatani nga betu mabo tanga tani nga to fa na so mama yoti joko sona mwana yo maninga na liango azoba yako si santé la bi mama okoye bango atande adame tout mwana so mona bokoli epika pende na ya moninga na koma tena na bana nga 4 paka fufeli nge bela na bimisa bango libanda na kekto mbela bango nguba na somi nguba 100 francs tana kabola baka kominyo 4 kata ba oli nguba papa mai tamba ko mela mai libu metondi mamba dame badi na kale bango de affection fo yeba je po so kite oza mboka fo belado obi belado tala na pesa bamboko technique de guerre yemoko conseil na zo pesa ba jeune conseil c'est ça ko trahir yo moko te quelque chose difficulté o moninga na ba chaque fois vie eza na bagarre o ko salika mususu yebite mabe kwelelo ndolo minga monyos oke na famille ba choliyo na zo bano vérité makamutu nzambe pa tika katala na famille na yo nana ko pesa valeur tina niveau suka comme ça tanga ko sala o ba ke o asa malamu o asa mabe o asa bien je te dis devant Dieu mon frère ndimanga nzamba za juste pour la question juste talabi yo mauto ngana auto sala e so totali sain et sauf comment ngana sala nzambe mabe atikinga bino botamaka na koma nango ndena zana ngambo na bino ko bonga ngana ko sanga nanga kipe bino na nini naleka boy moni jo azaka pia kera et puis pia ka peso ke le kindenge damisa na tembe ngabe mkonsu na mibeta ki mbata na kena teki tatala mutu ka mobe na mibeti mbata yo pe balia ka pa batu boy te fo pema tiens ngasa na ketala yo ocha wibul po ocha 4 po finalement retourne assise à combien de boules na lia ka ngone sengo kotonda te na ngana na tika te poso na kemu kona ko kanzala na kolota ngondenge na tika na ina lokoyo il faut si la conscience ça calme que na si ça fufunyo nyonso na bita ça comprendre nga na oya biso ba shema tala na biso obi elo mona so bakakawa vie courage tika bilela lela kanga munoko conseil kaka au moni forme mutatera biso sanzambe okomona nga na vie ambisket banda bo mwana foti na ngate na kima classe na sengo na ngate olanda bible te makonso bani nzambe mutacha eloko na motema na epa mema na mdenge ko ekomi toza wa biso tu abikila mwa nzambe zo bazana mutilité ndimanga na koleka na maile na classe te bo moninga na classe na kokite mais na côté commerce nde danger na koza pe na commerce ma classe te mais biloko nyoso ba mama bakitaka na mituka pe koma na banda ko côté monter koma ka tenga mtu na memaka tozo contribuer na pays zo bazate libale kenda sango ezaka alliance mais yango te mtepesa bana kimia koleka yaka to fanda pe zaka mabala yaka to fanda za fo libala nano mona nzamba pona pe mwana o babala ite mais moi c'est mbali babala nite mais nzamba poni mwana bango salela bino bani abala ite azana fo libala surtout bato église azana faux mariage mais nzamba poni mwana ngasko nzamba koti na conflit nanga ube koma botere batu bien kimia libala za motema so bolingani ate bosala la cité le bane makoki ezangi mais soki bolingani na vrai opi anga raison mon frère ngana na mwasi mona tshaka litoto zaka na ye akimika pa moni koyeba na ndira koki charge ta kimi or mwasi moko azaki na fracture ta na kosieti na 100 oui ngando ko sa mwasi nanga na ko se na kwa na soso na beti ko pe simbite bana Thompson ndo so makana gambela mama ko tinabite so ka ibanga susu so pesika 5 ça fait na 17h30 5 mbolongo nataka na banzinzite na bika maya moto tana ko taka na moto nyoso poids ba tomate ba bois ko ba tomate ko ba bukana
so batandi sopana comme ça sopana ngaba tala perte tala gaspillage mama gombango na tu comprends na bandembe ezaka 6 na 100 francs soko tala ko kangazolo mais so na zone na boyka madame akamwa na pesa 3000 ti et qui se dépêche à 3000 ti ngabi tala pecha ibingate nga technicien wenze yo afana balo ba wenze na kendo yebi na kendo ba wenze tina se komaf yo ngabi oyeba pana yeko boy 4000 mbonga bibamba kaka ah ngama na katele corner gambela 17h30 nako taka baba ngaba tala bambolong 1000 francs 11 mbolong on a pesa mama kota si oyo tokai moko e kolala wapi tala kura bakati chambre fa de salate ngabicha na ngumba ngoboye na ko banzinza kisasa baninga na lera bangungi bino boza kaka banzinzo bazandenge ni 18h10 esa sur l'air na bangote wana ko milera bangungi photo beta kaboye na yana sachi banzinza ngabi ba ko refese na quartier mama ye dai banzinzo ba ko befse nga copie ngabi mama na ko saka bango koli ba ko timba kesa ba football na ngumba ngo 3 fois na ko taka banzinzo na olika na ba ko taka ba na terminal onde to sana ba boke wapi boke no lala turo bangungi banzinzo ba na sachi oyo nini ngabi tele bino te jo mama nakima mbangu ngabi na sumbini ngabi oya yadi na leka ngona pesa mwasi aganga na bi soko gangi makasi bato pongo bayoki o trairi ngana tongo to longwe yo kanga munoko keno de fasika na yo lambela ngana bana obi ke merta nga lamba bo bana bali aboka papa choka chadini ngabi yoki son madema komaka o mai so okay ya kana boro wana ngabi amoni kolo baka mingi te zela ka resultat wana ngana so tanga lo baboy wana ngana faina sauna tomba likola kiti ça doit passer court on dirait vie il faut yo kakangai ngana ko linga trahison te faut yo kakanga mobile na yo omani trahison na linga ngote sheringa ko le bloka mabe wana mukemka fungola meki soup ngabo ki kuna oni ako tomate on ezaka rouge ngabi savo ko sava yaka na ngolobi bebe moni ba technique de guerre et puis omoni mukili tout au lobao ndeko yokanga bien tozana ba dégâts moko ba tozé ba te na Congo première cas isaboy lokola ndenge toke na mouvement oyo ba jeune ba bakango église ko pikola o makambo ya difficulté pays te soki nzamba toucher ba quantité ba changer pays yokanga bien on a ba no vérité de kende église sambela nzambe na mission okota nde lola yokanga so yokinga bien oye tikali ko tshaka nzambe te so na kamaka mutu moka ki église azana 5 sujets nzambe pambolanga nzambe sala boy nzambe nabota nzambe te prier nzambe dobandeka nzambe na tambola na kobanga yo yebi mais na mukinde to za soko za na ta mort dosé tala ko force ka vite je te dis devant Dieu na mona muto afandi pose ba finge 5 à 6 abujaka te nzoka nde ta mort ya nzambe mukola pesa ki lupemba aleki batutu bandola muka 6 heures peta nginda bakamwa nzamba ko tshona ngana leka na pose 4 ans na kendo fande la camarade nanga koma pe pasteur akataka suki bato menga lokana ta comme handicapé o mutuni abujaka te ta mort ya nzambe soka koti malewa pe nanga je te dis kilo wana na zoki na bima tena sala kenda wapi ta nzambe ta lelo nzambe asali muke et mona ni pe ko finga ka mutu na vite ko zaka champion ko chola mutu te soko moni nanu réalité vie kangami ye vérité a mutu sala makamo nzambe et lamba ko kata na triko na lipapa bibamba yango vite wana nzambe afanti bato ebele na batke na sono rindo tala bato na bango bat na ba famille na ba wapi maloba tangu nde kwa zana nzala lipapa kata na yazana mbongo soko ketala ye ozuba ki ondeko nanga propre le roi zana difficulté pour passer na nous foufou yo kombisa ye yo torsiona ngana torsiona ko torsione ka yo mwana yaya oyaka te ya lokolo yesu ngabiso mais nazomona ke bato bazana ndako na ba mikolo na ngamelo kwa lokola tala to me ba ridicule yo moni ngana ko tina mwana congé te na kufa na makolo pour mwana muke so ba ke congé yo zo mona posa pia ko prêter pande lo bazana ndeko moko ya bien propre je te dis sinon te au mwana ba fantine na yo mwana ko kola ko ino tata na ye alors batata tina na formation militaire ils a congété papa mon nga so yotala nga nazonga to zonga so boya yo tango yande ko so kosa mwana waza bien wa na lobi na binyo so mabete yo kanga na lobi ya bien baza maîtrier zo mwana na mko musu bima na tuna ndenge okangela au pata au vérité na mibalo
azaka na mwasi akufa atika mwana ou bien mwasi ana kenda siko zu mwasi mususu baboti ne bana oya na eza liboso oyaka kana musa okutaki alali fo ndimanga alasa ke na kanai po yebate yo okuta musuni na sani ndo yala ki pondu mwasi ana kondimaka bafufu pa ba voisin misuni pa ba voisin mais mwana ana mona boye kota pesa ke musuni bela te non dit soko yokinga surtout ba mama bongo soka taka kitambala kende ke église nani na kopesa faute mais zonyo ko la mwana batu na ndako soko yokinga na te o vérité ba mama na pena église comme tali bosa priaka to prier na moni mama mbikudi ye mais monyo ko linanda ko kaka ye ndi manga mo frère dala na lo bana o par amour batu bele basana makapu et puis soka moni yindi pa bambela bien quoi moni mwana ana azana ndoki tant batali ki affecté pesa biso biloko tant bengani mwana bon ndi matende nini ba peche bele ba komi yenga ba innocent to ko na ba faux pour ndi manga yango moni nanda ko mususu bazola liso bien bazole so bien mais baloba no le ki fimu na pasi so moni mutu ana kimia komi na echel o garçon comme ndumba moyiba comme rolana ba mesa wenze o moyiba sana fantite andimi à la laisse na baninga na salité mais à la laisse que ndako na leka misuni mais azo mona pas passe on a bisayo so yokinga ondimi nanga lelo te na mabala oya kafriage famille batali mobile ko biso be scrobo na yebo ba moni shikito yeyo prêtre ye bondimeli ngamba intérêt famille ba olia yo mto libala singa na kingo na mona mobile nga zo dicter moi si na ndako même itaba benda ke prêtre pour les saï ndimanga mobile makao makasi lo kwa nganga so yokinga bien mon frère na mona bande comme si bazo na ndako bozo mona te moni bo stala bo changer omoni fi mutaleki muninga za te za grâce so ibino bo saka nango koleka ndebo betaka tolo tibo comme impact comment yo piakera mutuloko nga piakera na kufina ba 90 ans 95 ans yo patron 65 ans 60 ans au dendi mais t'as la budget qui na banque mon frère on appelle ça conseil ba konzi omoni Congo kobongisa Congo za 0 minute na fungolo vérité ezaka mauvaise foi Satan na Congo asala ke loko te akamaka biso omoni Satan tkeli mukia tubela pona Congo Satan ko tubela bo sali awa pona Congo Satan ko tubela abele Seigneur le kebele na bo ingambo omoni ngana za Satan kota Congo na laksa ba masumu 10 ti ba koma na sa bo tuna ba bazi nonanti wapi okoyeba bazo bimisa na balabala pona mambo ba intérêt na bango soki ekomi makambo lipe mati Thompson et Mati soze mati babimaka te bamashaka te nde problème eza boye omoni RDC toza ba premier complexé yokanga 1 de 2 omoni problème na biso mutu nyonso azwaka idée ya malamu kaka soki aza na difficulté soki bakozwa pasi ezali nanda kolobela bino toponi yo ubenga soki na leki bapesi ngaka mo epakwa na yini bino mutu botinda inga sana mwa posana bego alonga yo nyama ai amesha posana beto sima na ba no Congo eza boye ndimanga tala sobo yo kinga bien Congo eza mabete po mango ebimaka depuis Adam na Eva yango eza ti lelo Congo ebebite ba tunde ba bebisi Congo ngaba ko pona ngaba futanga $2000 na kondima so bizo ba tu ba futa ba pe 2000 to ko kana bango comment nga patron futanga 2000 neti ba bango o te pe bango ba 500 so bien so pesa bino ba 100 na moni ke na 100 no so s'en sortir so futa na mo sina ban te bo comme ça 80 so bien moni ke 80 ko seulement te et ça l'impayer ndimanga tala o moni vérité na bisayo so yo kinga base moni fi ba makamno so na ko isoki 500 francs $500 libala $500 ndeko na yoka kiango mais yango c'est important pour importer ça yango te comment on ndo mabala bato ndo kata bongo tata ya bolisi mwana na tente ba université belé bongo no $500 na kanai libala ko kendo fele tout on paye yango te tout on pesa mbongo mais c'est important bo bongisa nanu ko vivre ya batu ndeko bo pimela batu misala mais bo pesa bango stabilité il faut to sentir que na kata lo pangu to ana mutu mo asala ka musala boy na compagnie mais ce que salaire na le premier il est temps to tonda na fufa mbongo na ye tout le monde libanda pourquoi comment ko lia na Congo comme impossible na tia pambo pocha mingi comme ngai et bien maya moto ngana mela ba fosin na mki na tongo be yo
na lokuta leba siba melaki ti batiki ba chichi wana on a chichi et quand on a quoi mais c'est comme il peut être calme muke na basika main à pompe akon ngape méchant na ningisika ah c'est chauffeur yo na loboko tana basa ko pobo cadence na je bisayo eba mapa footing na lia diko ki m'équilibre nga seri mo na linga sous qualité te to ko tanu malewa chaka 3 mbolongo na 3 boula fufute mama chaka ndunde belé na 7 boule to cha défense za bar poto kuna to ko na ta 0-0 to beta tirobi na tonda ta na tirobi mboko na je bisayo est-ce que muta revient en condition comment mutu musa ko sala 4 mois netinga mateka blue bain na ko carton to ko la kala blue bain bunga ngandre voyageur et pour tes ans ezali mais prix sikoyo et comment c'est qui 3000 ba prix wana taka 3000 na bebsaka 3000 na mateka sa affection mateka on na pas pour na ko bongsa mbeboni yo mateka sa affection 3000 les ans combien de bottes écolo na bité ça le babé 3000 wana ko tata malewa mama kuku tango taka zakani chakamale suna los ko taka chakamale et puis tala na bana angoye tala vie toyeba to nyokwama bocha baninga calme to sambela nzambe na conscience mon frère même bataille botika kotea batu mate ya lipamboli ezande nzamba toucher mitema ya bato baza ba responsable ya mboka bafungola je po ba pesa équilibre na baninga to reparler langue soko tondi te ko no chamisa pe na mama kapatu na mwana mutaoti église to mungonga ko zika pa ganga ki makasi tango mokate ile kya na ndaka moni lipa moko 2 fois 4 fois akata ki yango bafinga ki muyibi yo prière ko kati lipa yanga ni te mokate so mutabo eza péché te sakana yonga koma mikolo so nzalele ki na tamba kana ba fongola Nathalie Maléo, Nathalie Maman, n'a pas mon à côté indiqué au coin au banganga. Intimidation contre maman. Ce côté à boire, bah, fouiller à l'école, mais c'est qui a pas kilo na bra. Directeur, yo, mutakanga magasin na sou. Maman, ça ninya. Et puis, ça, on a intimidation au lien Maléo, wana. Pour prendre bambou ingité, bah, ouais, bah, yo. Pour la mission à l'école, on a ragnon. Est-ce qu'il y a une chose plus de poulet ou bien, comment on dit, mbanga? Tanga biloko minene tamba otala tamba tala ba fongola ba moni biloko tuni ba bité député yeyo to saka na o tia tanga zo tia na tia maboko na sima boy saka ko zo resena makamba compagnie otala bango te kanga misu la bisi tamba ko ya ba tia isko tanga fo dame saka ko la bima ongo benga mtu na téléphone tanga position ngana ko kendela pona banze nzela na te so comprendre tango ko beta ngo tondi siko si faut savoir netinga panga bisinya sinya panga so na le na to expliquer bino bien mama obikisi bo moya mutu wana mapamboli nzamba ko sana lupango oteka mapamboli kwa Moïse na pamboli awa mon frère nyongo ko lieza kana pesha mabete même soko futi te nzamba ba ezaki nzala nyongo ya mbongo mutu osina ko buka ndaku nde eza lisuma nyongo mbimbi ngata na defo biloko to kwei pona ko lia nzamba ebike no eza obikisi mu o d'abord sauver vie o sauver vie là c'est noko tango péché bon tout nanga tena pesa on comprend mais ça na volonté ko pesa on a so baraka position que condition Congo on a le batunde ko to ki na mentir mais vraie version o eza na Congo ndoko nanga ba doser peine wana pardon makamusu nzamba ko sa suite à partir la prière et comme le conscience na biso batunde simba to yeba ninyo ko sala na ye nanga na ye po to pesa kimia to moni bambouteillage ba pays mususu na moni roulage té mais aussi là ngomba partir à ordre o se ba kino songa na koti na kale kuna de ba koti kakeza songa na ye na ko kale ba to boy andimiatika la tunu ba ko dégager bongo ya apesi ba onzela awe sa botin ah so ko anini yanke ngate non to chama comme na ordre ndeko nanga to ba passager un jour to kufa na mona mutu moko ta mema mbongo na cimetière tout est vanité to mona ba star batu minene lokwa ba Michael Jackson to mona batu minene lokwa ba ministre toyebi ebela mbongo ba yemba na ba akufa na ajo kutu koko na biso saki Pierre Manuniti lelo tout est vanité na so ba no vérité kene na cimetière ko mona nde ba otombola mutu azaka prêtre ko gangela batu ba bouger mbanga pa ki ba zonse be kwei et le côté vient mutu ça fallait comment banda ko somba diso betela tolo même ko lokufika bokoti na mort lobi nango sa de fête nanga na somba ndaku tata ki kukute
au sein de fêtes ya yo ngakutu pe koto na bana ba vérité tout est vanité pesa mutu valeur bo tsholo ba tout ata tangate à venir les gens maboko nzambe vie ezande challenge conseil ka ngo wana ke nete na koloba o eza 2021 ndeko nanga ekenge sona bien kenge mama ko boma libala te pumbala ko mipiaka tato nzamba zo cheke yo ata la soko sana ko ndima makasi na libala wana tala ela lipambo mtsinza mandasa na yo akotikona même yo moko so bateke makambo ekomela yo akotikona difficulté moko même yo kobesa lisuma to nzamba so linga cheke yo te mwasi oza fidèle na niveau yo mwasi ya Job okuta ndima ka mosala nzambe ko Job abana Job ke wangana nzambo kufa bongo lelo nzamba cheke yo ngana mwana mabala musino mama yemo na kendo tena mama yemo kala na moni mobali penda zo sumba ba diare moko soko yoki e sola diare mukola maladi mame 3 fois angine tala okobi malole mondro le sende dikola sola nyewana obi ke na te mer mona temina na mera ninyo ata kilile zaka na bololo boyete mais mama wana ndimi alongola ko mobali na ye farata est-ce que basone basalelo lelo bala mwasi mariage na tongo 3 jours kaka maladi sumba pour 3 fois o maninga o démissionner maka mbadi na osimba botuto ote na zana o jeune o eza libabe na zo vérité so comme basana me foyeba donc moni mabala fo kontala comme ba fille lelo batangi ba classe ebele bazana ba universitaire mais ko bomba mobile na ndako ba yebité mais côté calcul antique pressé comme ba mama kala ba utamboka batanga te mais ba gérer mabala ko leka bato sisa ba université eloko lekelanga ti lelo mwasi auti mboka atanga te mais balakisi famille mobali azwi bakokabola biloko mpe parti pris eza te mais lelo jeune fille tala kitoko tala français tala anglais tiaka na ndako kabola fufu bandeko mobali kanai bokoya na ndako ya na bino mwasi azofasa bino libanda azotorsione ndako ndire bekosenga nyongo mapa mais bandeko na yeso baye ata mobali alali bazokota basakana na ndako ndire pa na bango mobali mpo orasilika batin ngana za mobala ndeko na bino kama bakokota ndeko na longe bola musanga na ndeko yebe sengwa kucha bolingo soka la mika nako boye boye en tout cas nani bosi masanga te po nini meta se ndeko na sa libanda ayo kulikela ngani po nini alandi influence ya mwasi foje pesa ka mutu valeur lelo yo bato basimbi mukili soko moni bango bato tina te nazo ba vérité nzamba sara na place batutu balongoli idée place bobi ke ayo loko malame ko bimate je te dis frère ndo moni place nzamba batamba pasala makama minene soki batu ba ba fia batu ne bandeli ndebo chola bato bo chola te e bele na ba famille ba rata ko bonga ya mbongo te ate muke tango so kola batali otanga te so babolole e ele no o aventurier ba finir modèle tango lelo yo ba kweya yo bongi te mais quand même po ba ya ba kota pa ba soni so tu ne to kota pa pecho ça na okekuna te maloba lobe komele singa na kingo abi na osa nini dégâts yo moninga ozala nani yonga avant sepela na remorque sepela na mutapus bango tu ba transporter pesa ka via mutu fale so bazana vite ba il est temps ba biso ponga na chiki penata ba pesa mo kamine fait kinda na ndo damango kendo foot na bina maleshek na força classe na façon nyonso mutere ngeke beta makano ngabina bela liboma bo mwana sana simba kisi na kei na kimana na okima ko tuta madame ko ndolia bilanga batu ko pikolo banguba ngai do moni challenger ko sukwana ba lofer ba mai masaka lofer ko notaba match na yebite lere ka to songa ndaku match yebite on laisse aller contre le match so tu comme tu l'as 17 on ça faut monter to me daba 12h 10h15 tu ne le bien pour kimi classe on m'a tokuta tala o za mboka ya kwata pona bano vérité vifo koyeba on a le bawa zambe na biso aza munene bandeko nanga o boteyaka botika ko tchaba ndimi mal à l'aise boyebisaka batu vérité a vie na makambo tokuta nango botika ko loba lokwa so pambola mate libabe za na famille na ye to ba bloquer boko tcha famille des ordres de beta baleki nena ba mama na pamba conjoncture la pays des institutions misale yango to kwa ina manka botia batu bien na biso morope ndo moninga so na za piaka yo kama c'est la gouvernement na muno pe yo maso mboka te obi ke baninga nga bazana tchadi kutu bazako s'en sortir wana masola mia wana sortir bongo na ngora fanda kutu mikina Luanda prêtre
mais que notre na Luandango okomona so betika kopa si moi a changé mais ça comme mettre que j'ai ngana après to ça nanga te yo voilà ngana après des animés oui na vie c'est pela mais que ba pesa kopa avant c'est plein na musala o c'est plein na mbongo linga musala mon frère musala zo bezate moninga makamna ngana sala ki matelo na iba na jité mais na sala fa jamais yo qui ne fa jouer aucun de fleuve ba compter au matelo moi il est en agité pena qui liboso sonde nan jeteka non mec yo ka plonger ko lu kambonga na manga tala o mboka moko kwata na jebisa yo soko sakane kolala hein o comment on a besoin mon frère na sala nyoso nga moniao est-ce yo so sala commerce ozo teka ba kiya ba ito bando dame borango après ko se ba yibingango ngana tala de point ba ko sanga o sala commerce basi po matanini mbolongo na bakwanga na somba ba mbolo ba tumbelanga na tanda libanda lopango na fana bakwanga eteka mika de c'est la client rien ngamo na fanti na tena ba ba otala te na benda mbolongo mo na kwanga na kota na mupanzi ta na bima na telema na mona zo mena deuxième tour na kweya foti nanga ndeko vio tozomona tala bo pira batu foti te so moni mutata sana pasi o chola mais so vivre mission nzambe silité koseka na pesi baye baka mutu na tricoter na elamba baye baka mutu na venir bo tika koloba mabe pa batu po moni qualification vie manka ato moni mutakoti kasho babi condamné à mort ko chola ete miracle ko sema na suka président ko kocha sali bango grâce babimi tant ko bimana bimi pas comme prêtre keba na bato bozanga na mbongo bochole tanga sana ngana ko ya pana yo ko bokolanga basali ko atali bitene nga tena banka tala na webso frère est-ce que ngana yo ko zanga charge biloba loba mais lo bien ka muto mona ki pamba komi mutu munene so mutu munene ngo poso tuna bongeli wapi babiso français ba comment na yo na yebite mais na komi patron et bimeli wapi courageux est-ce que so moni attaquer numéro 9 avec ko beta dada bengane l'équipe 9 ay bakabale te musala 9 ka poa mbangu munduki yo dans ce 9 ay bal so moni ka 9 abeti dada donc c'est numéro 10 azonga numéro 10 akosaka na bali na kota poto frère 9 azaka mutatindiki batapusani munduki weza peya kwata dada que no beta en Europe awa attaque bizatu na challenge dans tant que ça subana te natali kama na 9 ale chama ina mutu kena coin okoma mfama avant et bien c'est une chic qui n'a pas embouteillage ba tiens en français ko chaque information na mbongo ezate awa kwata yo moninga sa seto do ko ka boy bana ba ko la botani na bango mama to luka mwana malamu wao ko za prêtre poto ngai chango mafuta mbila na mungwa kaboyela bango sa motif mwana kama ka mbimbe ngoye so moni mwana makazo mela mbang o kitoko elombe yeyo ato tindi edia angola ko songa na diamant so moni kama mwana sanji mai kabaya tana ba congé yaya ezo mwana kende congé kabaya ko tala ete abimi lokola Esaú tigana Jacob o meli poto ngai o ato tindi angola ko songa na diamant ela sike mwana takutana ba situation nyonso akopota ndaku te bana msuba pota kanda kuti na mona bana penda baliaka na bango mema ya fufu bandika ko sa ko la umela muke mama zeki na retard biloko ba voisin ko ba monite ba ekoti nda ko soroke malibanda bana bazoke ndo kosa ko kotala TV nzoko bakende bana mike bebe ndisa ko ndo senga ko mikolo quelle intelligence mwana bana fenete ka boy fi mango bandi bana mike ya 4 bato tuna film ngo bandi jona ba kisora biloko na moto basa dike na ndako bana mike ba kana sora de tete to ka bambwa o comprendre nga très bien donc moni pose la bien à moi si pimele nyoso ko senga ndako na bombardaka chaque mutawena na ndako soka tomboli ko taboka la fufa kuta kesaliao baba pena ndako elombe baba na tuno pe makambo bana mike ba komosala ba sexta bana moya ba ekola te bana mike ba osala ba sexta ipeza bango te ezande côté ba uteleleli eloko wana na ba boy série ya Mobutu
civisme tondo tango na classe lelo civisme ezate bato bazo wela kokumisa bana bakomi intellectuel bazo vérifier tamboleli na bango te lelo comment so za na mwana lecture bibliothèque azaki le premier nyonso ko sana sima na kombe école ma o pensa ezate so mona vika mama ina ko sa ba cours na muninga nanga azaka mayele botika e privilège ande ko be côté na zo biso frère soki mwana ta zo tango zo gangile zo contrôler muso bana na pesi non école faut tité bandako ba uta ti bana bakoma na niveau ça c'est qui peut même na ndako bayoka ngo pa bayayo bakola bana bandeko mona ndako babetaka masolo mibali o bayoka ka ba pe tala tout bana na influence to rotamba na yo na posa masuba te so yo tellement subi na suba pe libela on dirait que suba ngo bombisa kinga na suba no ba vérité so yo kinga na peso sagesse à likolo bana na ba bebele la partie da ndako na bango eze kola nganité so bo ko c'est l'école ba yende na makama ben école confiance ni bango na bango po ba beba bien. Moi le lolo na remarqué ba mama oba kengela bana bango basi oba ba lengela bana basi trop mona ibo sala mwana sali mabe oroba ndo banon ke mama ni yango sali boy ote mwana ngao na bota ina pasi pa eumelaki bana na tama so mona somi mama na so gâté remarqué ba fille wana okoma na ba 16 ans ba kana ba zemezanga mibali pourquoi mama comme ça qui est so somi or tala même bible bisimbela mwana fimbu fimbo eza ko bomate ko éduquer mon frère na mona tata le kambo mazoko ko gérer bana misa tuté mais na mona papa moko mobola bana 9 mais ndenge bana bazo to sa tata na ordre alors loi banda bo mwana bakola parce que to liaka papa se pesa biso mais loi ça fort sans loi dimanga buzo batro tata fo cha loi maman fo zana mo à dire ma besi ko le loyo ba tata mina ba maman compétent talaka mwana mwasi abimaki banda tongo oya ba vende sel bo simbele fimbu mais bolamba kité tanga zo kota bo na sachet mo kala sola shawarma nana ko bambela mukongo azate ndate misuta za koti 23 c'est possible kangai porte o msanga ebe sanja pundoto olali bako ba fiandi bakana basola misuni basomba kina na wapi na kapela obiko olala ki bako sur le change tango ram ko kuti yo monaka oka yaya etike na bombele ki alobi yango senga inga 3000 na yango yo bete film mwana mwasi a 20 ans j'ai autorité ndako mobi difficulté na bana makama mike ba famille mingi ozomona avant ba bima na tongo mama beta kambela abo bimi ndunde ezali mutu mutaluka fufu le arbitre a aussi fait match parce que mwana boko peksa ba sala mabe jamais na mwana ndako moko bende wana ndimaki te mwana ya 11 ans mobali azo lesa ndako 11 ans abima tam saka ba maki azo futa ba yana ba 27 ans nyongo ya kuku nyongo ngo zo ki so futi te zo ka 5 so futa ngana ko kima ndako nga c'est comme boy ubena kende zamba antuka fana kende zamba pecha mukia zo ba yana char yo ka batutu mwana muke batikela eko kodia yoko pecha muka zetuna ya fufu na tika kilo botonda ki so sélecté au baksa yanga pecha 11 ans tala Congo ça ba réalité na biso na misubo ko tala banda ko mona ba vérité o lo banini na mwasi moko boye ndongo na bina cha isemi me fi wana ya na lupemba yemta so le sanda obine za kaka ndeko nzamba sunga biso je te dis devant Dieu on a la vérité mwana mukili bo pesa ba tu fautité boye ba non ninye komeli pas comme boye est-ce que nana ko linga sala fina e mabe na place na e moko ba tumi ba batami na sima kuiti ba lingi kuiti te akolo ba nyoso pa na bino te po bo chola ndeko ba blessure interne ba tembele ba vivre na Congo ba koma lokwa ba sodo ba kinda guerre au moins na jeune ya 24 ans mais na makamba ba 65 ans na misu mwana muke 19 ans mais na makanisa comme akoko si mana nzete conjoncture la vie na bisayo yo moyo fi wana za chele tango so ki se maliboso ala bino bana bobokola ki bo mendo ko chele mwana ono ko lingate si se mi wapi lomba kana surtout mwana masoka botika mobala monanité na famille comme ka ridiculiser chaque temps ka muta ngana lingaka suete na ndo lingaka tanga sa bota kite tanga bota kite laisse qui est bien et après na ba fia moburu bango moko mais siko fi wana tanga ko mobima na mibala ko mo sa enfant ko mingambo mwana ko mindumba obokole mwana wana bokeba na vie
boter ba fait calcul au moins garçon ndena komi moyibi ayibeli yo ayibelo kono to pese faute ani bato ni makamba batu trop comme arbitre sans motif tika mutamtu na fina et ça la rôle na yo aba no vérité et là on a yina o akota na via muta pese faute biso so to ba fautif mutu malama na mukilité tout kana de église atato sambelaka vérité nzamba yebi o kama mkola suka ngamonde na koti lola batu tuli felo na saka na lola yo tambola somi na lola ba meso bibero na nani les ça so comprendre mamalo tala bocha watu mala la cité tikafia to za pasteur nzambe nda sali yo grâce mais bi yo mana yo e ko le ka muto bongo dikitu motema te boy ba hotel ba tuko famille bongo lelo wabi makambo ya pasteur nyoso komi asali église so alinga ku fatiguer li mwana en plein wane komi na ba église bon mon frère eloko no lobby ezaboye au moni so il passer la sœur anga ku fatiguer l'église mwana te eza kotikela mwana na niveau te ya ndenge ke yenda kamba église eza na makambo eza na kati omoni ndeko koza responsabilité ya likambo soki kotika en charge soki yo moko oyebi qualité na quantité na makambo kutana nango mpona eloko wana ekoma na niveau ekomeleli olinga kotika yango mpe pa n'importe qui te po agâche to akende yango na ndenge boye na boye mais eza mpe mabe opona mwana na sentiment sa yo moko otaye na ndenge moko olingelaki et puis yoka la plupart des bébés bazotikela bana eza peut-être atali ndenge ya concentration ya kotosa likambo abengamaki nango ndenge éduquer mwana na eti akoli na nzela ataye pa ebisa ba vérité makambo ndenge eza amoniki na batutu mwana koza na conscience kosala likambo wana yango baconfiaka mpe bongo mais la plupart mpe basa une erreur akanisaki mwana ndenge alakisaki ye akotosa mais abeti fobulu o tantôt responsable mosusu oyo mpe bozali ne partenaire na église aza mpe na sainteté o nzambe atie nde alinga pesa epuis nango lobelo molobi nanga bien vrai motei avatikela moto etonga il faut tout na nzambe asala prière nzambe akolakisa ye oyo be oyo yango nalobi napesi deux volets nakumisi namoni yango mpe lushe nalobi mpe tosalela sikoyo ya kosala prière yakoto natikela nani nde yango soko otuni salela mais lelo mpe kaka tosola namoni makambo ya mabala ya mibali na basi babali na baprogramme eza ya yango te o nzambe alobi mobali na yo yeyo orte lokuta est-ce que nzambe akokosa jamais namonaki fille moko na tv abetianga libaku nazali na mboka bapaya nalandi na youtube ndenge asoyeba na motu moko babi nzambe alakisi nga moto oyo akokufa te ah mais toyoka mikolo moto yango asali nini pourkoi nga nakosa ndeko naoloba boprie nzambe mabe na moko namonaki mwana mobali azoprie nzambe très bien ateyaka aza na bandimi ebele akei moko komikotisa na cercueil yo bakunda ya koseka après 3 jours jeune garçon je te dis vrai amikotisa bakunda ye moko asombi cercueil amikoti bake mpe ntina kinkole batumo libulu ye moko akoti na kati bakangeli ye bazipiki ye mpe bakundi après 3 jours bafungola boye ebembe siko biloko aboye est ce que nzambe atindi ye omoni basentiment boyeba nzambe komi bandeko na nga yo moni nga nalinga koyeba bible mingi te nakokoma camarade ya nzambe pa je te dis soko oyoki nga bien omoni zala mopaya na ndako soki etala baliboso wa mopaya so bapesi yo place ya kolala na ekenge atolala maboba te nalala be mpo na ganye confesse na ba soki bomeseni omoni te komobakela bango makolo nakosi pourquoi bakeli bango makolo po ebike tomeseni ata naboki makolo me babengana nga soki oyebi bible ntina suka meme kotosa nzambe koma likolikolo e comme baversion mosusu atosali mabe bandi kokota yango soki olobi tokomobanga loko alobi bo eseke eza bo o toyebi kopeshe komesanaka na nzambe te yango ngai nalingaka kaka nazala mpasi oyo bayebela nga nayebi nzambe na ndenge nayebela ye yango naboyaka makambo bato bayeba mingi napusana mpo bakoinfluence nga ndeko na bano verité na suka na kolo mokili mpasi azoyela nga nazaka wana base jembele nati so comprendre ndeko komesanaka na kolo mokili te ata nde totalaka bible alobaki l'homme c'est l'homme au cœur lokuta mutu moko te na mokili ote kozala camarade ya kolo mokili aloba bongo mpona kofortifie tozwa makasi ya kotosa me eza lokola david biyomo oyo asala david aboma mutu david azwa mwasi ya mutu neti salomo abima na mwana mutu oyo papa ne baboma ye
mobali ya maman na yo na bacheba oyi bango bien siko komanga ka mwasi bacheba ndia bota roi Salomo oyo sagesse nzambe kitaki nyos soko tali ligne wana nzambe asala makambo na ndenge na ye yo moninga na kotikala jamais champion kopesa mutu faute ata komi zoba tina suka ata tanga te azala voyou azala nani famille nani na lobaka osekela mwanzambe na bilobi na te toke so na choli yo na mi choli po na bilobi ndenge oyate oyo bacha mituka na prince baso bandako bazaka hermo balekinzela bakamwaka vie batambola makolo andima te lipambolela ndaye nzambe soko babongisa yo akoti no nzela ba Kongo na zamba bacholi yo mais lobi na mutu munene kokama mboko nde yo vie eza compliqué mutu azotala vandanye ata komi liboma tika oyebi lobi ya mutu te nga te bembe kufi sone bakundi te na bangaka akosekwa nzamba pambola na lela bino tu fort oka na lobi yango wana mon frère place oza mama mobali kanga mutemi nga na kamwaka pe o mwasi asana mobali te sobota bana ebele boya boteli yo ni bende bakosaka ye et puis na kamwaka mwasi aboti bana 5 pas que de fait azotala inga na komi mama yo ndo lobi mama kitoko longo uta tango kola to beti bibaka baka tango na ba kobota so lobi te na ba kobota tala omi pesi faute po bato balobeli yo bato balobela ko baba jaloux yo moko zakolo yo bimisela yo za lokola ndumba mwasi ya mukolo akenda su na baro ya minda lokola ya ndaku te po kotula bakotimbeleka kola akenda lokola minda oyo belanga na balana wana oyo saka vert rouge vert et puis apona mobala normalité kotimbela po pona mobala sana mo kuiti po sur na tango déjà fragant marchandise consommée paye seulement et tu vas yo bichema vite yo po sana matoi nzama pambola vraiment atomi na suka émission na biso na éviter bambote ezali te bambote sanga na batumi bale ndeko nanga Eric Manzaka nzeta malili umela na pesi pe mbote na yemoko Marco Loko na Blessing na Irlande umela na pesi mbote na mama Stéphanie na yemoko pe ndeko nanga Eric bambote bele ndeko nanga bas yemoko pe omutabisa anniversaire lelo Patrick umela joyeux anniversaire na chaîne na biso bo s'abonner massivement na Bat télévision ya maman Myriel bo s'abonner massivement donc tous ensemble na batutu bazali awa bambote belé ya mopenda na lela minute numéro na ngabo yebi plus 243 84 75 18 112 ezati na WhatsApp vraiment na lela minute fort merci à trop mot de la fin et moi de faire ça na lela minute fort vraiment base to lia pete yango na base. Merci. Voilà. Tout comme la émission, en tout cas, Ballon d'Or. Moi, Sarah, moi, les États-Unis, Ballon d'Or, Myriel Batouambi, Bambo, te place aux Ali. Mia Peperas, en Afrique du Sud. Stéphanie Adasonde, en Afrique du Sud. Moi, c'est Ananga Maputo. En Portugal, Francis Kamanganza. Bambo Théâtre. Nakati ya France, toza la Esther qui est Seda. Nakati Angleterre, papa Hélène, papa la Next. Na moi, c'est maman Jackie Basali. Tozali sous na masalanga moko ben joli panzu na Londres wana place ozali kanga masolo tozali sous na ben joli panzu na ozela elo prometteur nga wana Luseka Mwangi yepeka na Londres tozali na Olivier Panzu yepeka za na Londres na kati ya Canada tozali na Trésor Mundari et puis tozali bala matadi nyonso bala matadi obo boza na association ya bala tetembwa. Donc Eric Dimourayo tout ça comme moi mini bozé belé bala matadi nyonso bambote parce que son excellence prêtre des prêtres Rapi Kalulu ngalabino nazasi tout le monde prochainement Chanel Malone en Allemagne ciao.